Actuellement, depuis kaka akufi, esali mikolo boni? 40 jours déjà ekoki to nano ekoki te? Mikolo ebele. Qu'est-ce qui bloque déjà d'abord, pour que avant tokende na makambo mosusu, qu'est-ce qui bloque? Pour la 40e jour, le 26 awa ekokaki, cérémonie monene ezalaki awa mpona kocommémorer mémoire ya grand chef na biso, kosindika ye na esengo nyonso. Kokuna kei feti makasi, basigne spirituel emonanaki ebele, baaigle eyaki etelemi likolo et se fixé pendant un bon temps. Awa na lupango? Awa likolo awa. Bato bamonaki. 40e jour ezalaki parmi bacondition topesaki na gouvernement congolais qu'il fallait toenterrer grand maître avant 40e jour. Par rapport ya koenterrer avant 40e jour, seule possibilité ezali totia ye na palais royal, po abongisa mpe esika moko oyo bien adapté mpona kotia ye, puisque oyo ezali ndako moko n'importe quoi te. Donc soki okoti yango, eza temple, eza na makambo ebele. Esika ezali bien réservé. Baautorité ya mboka baye kotala. Gouverneur de la ville, Excellence Gentiny Ngobila, ayaki. Ngai na présentaki place po apesa biso autorisation totia mokonzi na biso place. Alantanda na volonté na ye, alobaki atunga akundama na mboka na ye kuna. Biso mpe toyebi na ndenge makambo ezali, ete makambo ebele oyo lingomba oyo Mfumu Kimbangu na nzela Mfumu na Nsemi atikaki, fo ekokisa bilaka, makambo ebele mpona changement ya Congo, mpona unité ya Congo. D'ailleurs, nzembo magique oyo Mfumu na Nsemi atikelaki biso, Afrique ya sika. Daimana shito twendeleye na kila tokotonga mboka koleka kito. Mbote mokili mobimba, esengo komona bino bozali ebele, bozali kotala biso. Mpona nini? Parce que bozali na mituna mingi concernant Nkaka Longi ya Congo, le nationaliste, moto oyo apesaki bomoi na ye mpona kolobela likambo ya mboka oyo. Tosepela na badiscours na ye mingi, mpe peut-être bacomprenaki ye te ntango azalaki na mosuni vraiment boye na biso. Mais depuis que asiki biso na mosuni, mais molimo na ye ezali parmi biso, esali ke bamituna ezali ebele mpe mingi bakóma kolanda ye, bakoka mpe kotanga makambo na ye. Mais jusque là tomoni akundami te. Mais likambo yango ezali nini? Toboyi tokende epai ya bato esengeli te. Haut-parleur bolandaka biso mpona information ya solo. Tozali awa na palais royal, bozali komona na nsima na ngai arc-en-ciel, ezali esika wapi kaka ye moko. Même bavideo mosusu ezalaki mpe kocirculer, esika wapi amekaki mpe kosolola na bamakesa na ye, na bandeko na ye, et puis na mokili mobimba. Baréunion esalemaka awa, badécision mpe ezalaki kozwama awa. Tozali awa, bokoyoka vérité nyonso na epai ya babouche autorisée. Boza komona na nsima na ngai bamakesa oyo bazalaki to mpe oyo bapesa vie na bango mpona makambo oyo bazali na nsima, mpo ete Longi ya Congo, makambo esalema malamu. Tozali komona ke lopango ezali sécurisé depuis matanga, depuis disparition na ye. Toyoki trouble te, tomoni ke makambo ezali kokambama malamu. Mais nani azwi relève? Peut-être ti sikoyo nani azali kokamba makambo yango? Lelo tokosolola basecret to mpe bavérité, makambo oyo ebombama. Tozosolola lelo na chef Putu oyo akambaki. Toyokaki, boyokaki tozoloba likambo ya congrès, likambo ya assemblée mikambamaki epai ya nani. Actuellement tozali komona na badémarche oyo nyonso esalemaki, figure principale parmi bango, ye tomoni un peu partout lelo. Depuis lana natikaki koloba te, mais lelo akoloba, lelo akobimisa oyo ezali na kati ya kati vraiment ya michopo, po ete toyeba vérité. Aza na biso awa, azali kokumba conseil ya basage nyonso. Tokotuna ye mituna, akorépondre biso kaka kokundama ndenge nini, makambo ezali kokumbama ndenge nini, nani azwi relève, likambo ya union sacrée, relation nini ya mouvement na union sacrée, avenir nini mpona BDK Bundu dia Mayala. Nyonso tokosolola yango awa na ye. Mbuta Putu, chef Mbutu, mbote na yo, yenge. Mbote ndeko Mokendi. Na se présenter ndenge ezali coutume mpona biso babantu, principalement bakongo. Me nayebi mpe ke bizaleli malamu wana eza mpe na batribu mosusu ya Afrique centrale. Principalement, quand je parle, nasapprochaka mingi. Na tribu to bakasaïen, donc Kasai oyo ezali centre ya mabele oyo monene bapesa biso, oyo biso ebengaka Lino de Ntimanti, mais lelo une grande partie eza représentée na mboka tozobenga RDC. Alors parmi bapeuple wana toza biso Bakongo, en d'autres termes tolobaka Babena Congo. Mais s'il faut généraliser terme, Babena Congo bazali Babena Congo ya mosuni mpe molimo, mpe na Babena Congo ya molimo, puisque le terme Bena Congo, puisque Congo veut dire Nzambe ya bolingo, mpo Nzambe aza na trois caractères: azali mayele, na mayele na ye yango nde akeyela mokili, et puis na bolingo na ye yango nde asangisaka nyonso oyo ye akela, c'est-à-dire à partir ya bolingo eza loi ya cohésion universelle, puisque libanga mpo azala libanga azo koobéir na loi ya cohésion, donc cohésion. Et ces eaux là, donc mariage so esalami entre mwasi na mobali eza mpe cohésion, ces eaux là. Donc ezo répondre na loi ya cohésion universelle oyo tobengi zola. Et puis troisième attribut tokobenga azali pouvoir. Nyonso oyo akeli, il faut adiriger yango, il faut aza likolo na yango. Yango mpo na biso Bakongo, Nzambe totalelaki ye na trois caractère na ye principal oyo tolobi mayele, bolingo mpe makasi, donc pouvoir. Yango eza représenté na arc-en-ciel ozomona na nsima wana, ce n'est pas dit pour rien. Et trilogie wana ya représentation ya bonzambe, yango ntango ye na bavaleur wana oyo ezalaki peuple wana depuis l'Égypte, Cana, Moyen-Orient, amemaki bolingo wana. Yango soki ose représente mpo Bakongo, ye mpo Bakongo, soki na Mbanza Congo, soki babengi yo Mukendi, okozongisa Congo, elingi oloba ngai oyo na bolingo na se présente. Kalunga, donc nazali présent. Kalunga elingi oloba l'omniprésence. Soki na Barega na Est, babengaka Nzambe Kalunga. Soki okei na Bangombe na Équateur, babengaka Nzambe Akongo. E soki okei na bakote ya Bakatanga kuna, babengaka Nzambe Mungu, c'est bakwesi kaka pe, donc Mpungu. C'est-à-dire nyonso eza na kati ya trilogie oyo nango totangela. Alors bacomportement, bamosusu babungisa, bamosusu bagarda. E biso principalement Babena Congo oyo tozalaki symbolique ya royaume du Congo, socle ya tous les territoires ya Afrique centrale, puisque royaume du Congo ezali kos'étendre de sud Angola te océan Atlantique, te tozwi Gabon, sud Cameroun, une vaste territoire ozomona. Donc tozalaki un grand peuple na bavaleur. Alors parmi bavaleur wana, yango na totanga yoki bapeuple oyo bameki koconserve ezali Babena Congo oyo bameki nkombo ya ye moko Nzambe na comportement na ye ya bolingo, mpo Bakongo bauta na un ancêtre babenge Kongo Nimi. Me Kongo Nimi, papa na ye azalaki moto alingaki Nzambe na makasi mingi. Yango babaki tokopesa nkombo ya mwana na yo nkombo ya ye moko Nzambe ya bolingo. Yango Kongo Nimi. Kongo Nimi. Bongo Kongolo? Kongolo, c'est parmi les patriarches oyo azalaki baémissaire pendant ya congolisation ya Afrique centrale, puisque po occupation ya Babantu na Afrique centrale, esengelaki baémissaire bapanzana na vaste territoire mpo bamema bonzambe. Donc tobengi yango congolisation. Congolisation, c'est-à-dire comme bonzambe, diviniser ces peuples, parce que toutaki na Égypte où nous étions puissants sur le plan spirituel, mais tant toli kodescendre, toleki par Zimbabwe, totongaki basanctuaire forme omoni oyo kaka tongi awa, mais kuna ezalaki mazimba ya bapierre, basanctuaire de pierre. Mais après, tant toni construction ya Congo, ya royaume du Congo, tomalaki na Mpanga na sud Angola, tosali premier pilier, toke na Mulaza vers Bandundu, ozokita Malange na Angola, tout ça ti Balunda kuna, donc deuxième pilier. Et puis tozongi na kati Congo ya Lwangu, mais en traversant le fleuve, tokomokende kota Bagabon, mais na kati ya centre oyo ekipaka Mbabola, so tie trois koni, trois piliers na kati wana, moto epelaka. So omoni triangle na biso. Mais na kati wana cercle ezali, yango ezo représente force ya bonzambe. Alors Congo Central, ntango yango Congo Central erépondaka sur base ya centre par rapport ya makuku nyonso oyo misato totalaka oyo ekotisaki royaume du Congo. Donc econtourna ndenge olobi, même babandundu, ça fait partie. Bandundu, ekei Balunda, Lubumbashi. Bakongo tozango lelo ya tozopesa ezala te na ntango wana. Il y a eu d'abord royaume du Congo plus ancien, 5 siècles après Jésus-Christ, et après 15e siècle baoccidentaux bako détruire na Afrique centrale royaume monene, babandi kotonga baroyaume na baempire périphérique. Quand on parle d'empire périphérique, c'est-à-dire on parle ya monene na mosusu azali oyo bazalaki bazoobéir na royaume monene, na oyo bazalaki koobéir te, baconstruire autonomie na bango, mais bazali lié par ça, lié par tradition, ozomona. Alors, mais grand empire ezali royaume du Congo, avec beaucoup des histoires oyo Nzambe atiaki mpona koélever Afrique na bango. Donc par là vraiment, mpona parenthèse moke, parce que c'est un sujet moko très important, tokosolongo peut-être plus tard na mozindo, mais tellement que toza na période moko mpe tribalisme ezali korégner, to mpe bato bazali kocomprendre te ndenge ozali koloba, c'est-à-dire que batribu nyonso ezali kose retrouver na Congo awa, eza kofaire partie, source nango euta esika moko to te, tocomprendre? Euti esika moko. Euta esika moko. Yango moni, même Cheikh Anta Diop azalaki un savant sénégalais, na batravaux na ye asalaki, akomaki na point moko ya kodéterminer que toutes les langues parlées en Afrique euta na langue langue moko. Moko. Etikalaki na biso to déterminer langue nini. Siko na barecherche, bato déjà ebele baconfirma ke eza langue babena Congo. Or siko so toyebi babena Congo, on parle royaume du Congo oyo représentaki socle monene. Mais après, il y a eu des départs avec l'État, il y a eu des destructions ya royaume et baempire périphérique esalamaki. Bamosusu babengo baempire bakuba, mais kuba elingi oloba tissu en sac ki eleki Congo. Lunda elingi oloba kobomba, ozomona. Donc eza bakote kuna na Katanga, ainsi de suite, eza mpe kote ya Kasai, voilà, na Angola, ainsi de suite, c'est le même peuple, ozomona. Donc tant toyeba tribalisme eza na place nango te, puisque en réalité pendant descente na biso de nord, tant touti na Moyen-Orient, on parle d'Égypte, Canaan qui est devenu l'Israël actuel, tous ces peuples vont vivre wana batemps wana avant Jésus ou pendant temps ya Jésus, puisque immigration africaine ebandi presque 5 siècles après Jésus ou avant 5 Avant 3 même. 3 siècles avant Jésus. Mais à partir du 5e siècle toconstruit déjà baroyaume na niveau ya Afrique centrale neti royaume du Congo. Alors sikoyo, en réalité eza kaka deux peuples monene aza na Afrique centrale awa, oyo biso obenga babena Congo na bahanamongo. Hanamongo tokobenga yango hana. Hana elingi oloba kaka mwana, bana. Hana bena elingi oloba mpe kaka Bana. mwana. Alors neti na baluba komona babomba bena Kalonge, bena Mpemba, bankwa, ozomona. Biso mpe na biso bakongo toloba bena Kongo, tozali bana ya Nsaku, bana ya Nzinga, donc c'est la même chose. Mais lelo eza pasi, ozomona que par exemple bandeko Alors, mosusu nyanga solo banini, bamisusu babi ke non, baluba te, bamisusu babi bakatanga te. En fait tozobotanaka biso na biso, sauf que or que touta esika moko. Puisque basocle, c'est-à-dire bavaleur na bamémoire collective oyo ezali socle idéologique ekosimba peuple, bato mindele baya kopanza yango. Va même mindele bazopromouvoir baconcept néocolonial oyo ezali tel neti francophonie, lusophonie, ozomona, Commonwealth. Mais biso moko toza na makasi te ya kocréer centre moko linguistique oyo ekosangisa tout le peuple wana mpo tozala moko. Lingala elobamaki puisque ezalaki langue militaire qui a été imposée, mais lingala yango mposo otali eza ya 80 du Congo, ozomona, 80 du Congo, puisque soki na Makanza, lingala elobamaka kuna. Eza rien à mosusu. voir. Eza 80 du Congo. Donc c'est l'Occident qui est venu détruire, séparer et faire des bascissions ba Ebebisi même histoire, Ebebisi bato bakoma histoire. réfléchir na histoire ya mabe. Esali basystème ya basécession. Quand on parle de sécession, Mundibu, Muntandu, Munyanga mpe. Munyanga, donc acréé bamwa biloko ya mike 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 mike. Mais or mpona biso bakongo tozalaka na trois tribus principales, tobengi Nsaku. Panzu Nzinga tubunda mpandu kativambi mpandu. Donc mwana na Manianga ba même clan wana ezali, eza na Bayombe, eza na Bandibu, eza na Angola, eza na Gabon. Nde na Gabon ou na Cameroun, mwasi ya Paul Biya aza du clan Nanga. Nanga eza clan ya nani, ya Nzinga, bato ya pouvoir. Mwasi na ye aza clan Nanga. Or Nanga omoni yango na niveau ya Cameroun, mais awa mpe ezali. Ah, mpe ezali oyo. Mpana biso Bakongo awa. Donc vous dire que espace nyonso ezalaka peuple moko. Donc na mokuse, so nazwaki mwa biloko wana, ezalaka mpona koyebisa yo ke tobungisaki bavaleur, mais tozalaka même peuple. Toza 400 tribu te nde balobaka, biso tokudaka yango personnellement, puisque en réalité toza kaka deux peuples, Bahana Mongo. Quand on parle de Hana Mongo, Mongo elingi oloba ngomba. Ozomona par exemple grand maître aza moto ya Mongoluwana. Mboka na ye Mongoluwana. Mongoluwana ezali mboka oyo na se toza na mai, rivière Luala, likolo ngomba batongi likolo rivière Luala, Mongo Luala. Soki na Bamongo bakoyebisa yo ke construction ya Bahana Mongo, baza bato oyo batongaki likolo ya bangomba, bamai na se, Bamongo oyo Équateur. Ozomona, donc ntango olanda source, okomona ke bamwa ressemblance, mwa babiloko ezali mitobunga, mais bato babomba mingi ndeti kipa bangombe babengaka Nzambe Akongo. Akongo. Okei na Baluba nde okuti oloba wana Kongolo. Ye un grand mage oyo akendaki mpona consolider royaume du Congo na bonzambe wana, mais bakomprenaki ye te mpa bato barévolutionnaire babomaki ye na côté ya baest kuna. Donc tobandi Bakasai, Bakatanga ti kuna, puisqu'on n'avait pas compris son message. Bazali parmi les ministères ya roi Kongolo. Et puis Kongolo eza Kongolo na Kikongo, Lukongolo, c'est le même mot. C'est Dieu, c'est Dieu aza Kongolo. Na Kongo, Dieu abomami na kati Kongolo avec trois couleurs na ye nioto toloba wana arc en ciel. Ntango ebimaka, arefletaka trois couleurs principales, mais kosangana nango, bamélange nango epesi les sept autres couleurs tomonaka na arc en ciel. Donc na mokuse, soki nazongeli bavaleur wana oyo tobungisa, ezali kaka mpona se présenter, mais ememi nga mosika. Po jusque là eza tellement profond. Donc kombo na ngai, selon nos valeurs, ne Mputu Lusembo, mwana ya Ntsundi, c'est-à-dire naza na clan kota bopapa Ntsundi, kota bomama naza mokonzi, nazali Mfumu Ntsundi. Donc na ngai moko nazomema les deux clans moko, donc naza mwe Ntsundi Ntsundi. Ntsundi na bopapa, Ntsundi na bomama, donc naza Ntsundi Ntsundi. Nazo comprendre place wana. Et pour le moment nazali président comité de sages et puis président ya comité de suivi des résolutions du congrès de Bundu Congo Bundu Mayala 2023, puisque fallait tozala na congrès na tosali premier congrès na 96. Normalement 3 ans après fallait congrès ezala, mais bapersécution ekotaki na mouvement. Grand maître akomaki persécuté, mama ebele azwaki sur tante. Même na intervention na 2008, il a parlé ya souci na ye mpo asalisa congrès. 35e minute l'intervention na ye na parlement, kaka azoloba ke non, j'avais demandé po ete nasalisa congrès na badepte na ngai mpona kotala certaines questions, puisque toute organisation soki elingi évoluer, il faut toujours à chaque fois kosalaka babilan, kosalaka bacongrès, kosalaka basynode mpe bamangomba mosusu, ça dépend pas terme. Pour voir comment, pour voir comment bon image. Mais on nous a empêché même ça. Mais en 2023, on a pu quand même avoir 27 ans après le premier congrès. Donc on a le deuxième congrès. Et le grand maître, il a tout mis là-bas. Où il que marche à suivre du moment. Donc je crois que présentation, un coup c'est. Voilà. Olobi malamu, eza ça y est, mituna ezali ebele makasi. Mais d'abord il y a yambo, po toyeba actuellement depuis kaka kufi, esali mikolo boni? 40 jours déjà ekoki to nano ekoki te? Mikolo ebele, qu'est-ce qui bloque déjà d'abord, pour que avant tokende na makambo mosusu, qu'est-ce qui bloque? Bon, biso toza bato ya respect ya baprincipe et puis toza barespect ya baloi. Et baloi ezalaka universelle na baloi mosusu ekozala bato baconfectionne, mais na baloi universelle. Bato bakoki koéchappe nango te. Loi universelle oyo elingi oloba, par exemple, mutu fa amela mai, eza loi. Soki omela mai te, nzoto mosuni ekola te, mpo moto aza composé na mai, mabele, mopepe mpe moto. Alors chaque fois toza besoin kocharge biloko wana na nzoto ya moto. Eza baloi ezo komema équilibre. Équilibre na mokili. Yango moi ntango ebimi, tolamuki mpo tozwa chaleur wana epesa biso vie. Ozomona yango, mona mpa baluba moyo wenu moyo, puisque mpona nini? Toza na lumière ezomema la vie. Ozomona, la lumière, c'est la vie, le soleil, c'est la vie. Ntango soleil ebimi, na basoso bayebaka deja kokoliko, mpo moi deja ezokoma mpo ebima. Yango mpa baluba moyo wenu, mpo baza na journée. Journée mpa biso mpe na kikongo ezokende mpe kaka ndenge wana, puisque kuna balobaka nini? Mpa na biso eza baterme ebele. Mpa na biso tokoloba yenge, ou tokoloba lumbuki ya mbote, tokoloba na baprière na biso mosusu, tokoloba be ndenge sanza nani moi ezobima, tika emema moyo ya malamu na journée oyo. Wana torejoindre sikoyo partie ya côté ya Kasai oyo bamoyo oyo. Mais biso sikoyo eza sikoyo récité na prière boto mwentango ke tuselekela mulumbu kyaki bika mwentango ya mavimpi wa moyo wa kedika wa monika mobeto. Moni intégré partie mosusu oyo baluba bazwika ndambo na biso. Sikoyo eza plus complexe. Ozomona yango, mona tozala bambote mbote ngo babolamu, tozali na ntemo qui est toujours lumière. Tika lumière ezala mpo na yo na journal lelo, tika bolamu. Donc c'est ça, tika amour ekamba biso. C'est yango eza socle ya unité ya bolamu nyonso. Donc c'était pe ça quoi. Nazokende mosika, so omoni na perde moke, faut ozongisala na. C'est-à-dire pour respecter baprincipe wana, yango ne permettre que zwi bango batemps to comment? Donc mpona baprincipe universel, normalement chaque fois motu so akufi na ndenge Nzambe ye moko alingi, même na ignorance ya bato, il y a toujours un 40e jour. Pourquoi un 40e jour? 40e jour ezali processus monene. Motu ntango akufi, âme na ye eza toujours lié na nzoto oyo azalaki nango ya mosuni. Mais or motu ntango akufi, biso bacommun des mortels tomonaka kaka nzoto ya mosuni. Or en réalité mutu aza composé na trois entités principales. Mutu aza d'abord l'esprit, puisque mutu aza demi dieu oyo tozali na Nzambe akokeli na biloko nyonso mpo aza bisika nyonso. Donc biso tozali partie ya Nzambe par son esprit, et cet esprit là eya kohabiter na mutu, mais alataka elamba moko babengaka âme. Et puis âme wana alataka elamba babengaka mosuni. Tokomi trois, et tout wana ezorépondre toujours mpe komona na batrilogie oyo na tolo bazolanda molendo. So tobandi kosangisa, omona nyonso eza na sens, mais na suki wana mpona kende mosika te. Alors na nzoto mosuni oyo tobengi troisième entité, yango ngo eza composé na sept corps. E ba sept corps yango, bato basala ba arts martiaux bayeba kolier les sept corps, puisque toza na basortie oyo toza na, je crois, sortie awa, toza yango awa, toza yango awa, toza na motolo, ntina sexe, ntina anus, ekote 7 points vitaux. E yango wana mpe ezokocompose baporte ya sept corps wana. Et l'âme mpe ntango abimaka, asalaka enveloppe jusqu'à atteindre septième corps oyo enveloppaka ye. Ocomprendre? Alors ntango abimaka septième corps wana, faut 40e jour nde mutu asilisaka processus wana ya kolibérer. Corps mobimba wana. Premier corps mosuni oyo tomonaka ye, tozomona na bacorps 6 spirituel tomonaka te, eza na bakombo nango. Plus tard tokodéveloppe yango, puisque tokotika na spiritualité makasi. Mais processus ya 40e jour eza korépondre, eza lokola âme azose débobiner. Ozomona, azolongola bacorps wana mpo ase libérer, akende baase mosusu. Eza lokola nde tobotamaka, mwana ntango abotami aye na monde na biso boye, ntango tokufaka kuna obotami. Alors faut libérer cordon ombilical oyo eliaki yo. Na Na nzoto ya mosuni na planète Terre. Alors ke sikoyo na monde spirituel oyo ngai na yo sikoyo mwa toyeba komona yango sikoyo eza te, mais biso obenga yango Simu Kongo. Et 40e jour, l'âme maintenant azwi direction po akende na Simu Kongo, na l'au-delà. Mais na l'au-delà eza mpe lokola ville. Na ville, président aza esika avandaka, baministre, bapeuple, baprison mpe ezali. Tozali mpe na esika bamosusu baza wana, bazolizela nano makambo nango, mosusu basambisama esika mosusu mpe eza prison, babenga yango Makala. Eza pamba te topesa commune Makala, mpe prison eza wana. Et puis tozali mpe na Pemba Kalunga, place bato ya lumière bakenda. Neti siko grand maître ndenge aza libéré, bayambi ye na Mpemba Kalunga, place ya bagrands ancêtres, place baMfumu Kimbangu bazali. Donc 40e journée loko ekoki déjà. Donc l'âme eza totalement libéré. Ah. Akomi siko grands esprits, hein, na dimension place baMfumu Kimbangu bazalaki, puisque atiki asisi mission sur terre. Mais mission esili te, puisque atiki makambo, mais sikoyo akomi na plus regardant, plus fort, ocomprendre, puisque ntango bantumwa baenvoye bayaka kosenvelopper na corps na planète Terre oyo eza lourd, bazalaka sibi, basibisaka toutes les influences ya planète. Ozomona yango, même bantumwa mosusu balingaka koya na planète Terre oyo te, eza planète lourd, lourd. Omoni, mpona kovoler, tosala baavion mpona kovoler, mais baesprit mosusu eza baastre mosusu bavolaka sa baengin lourd. Biso mpo tovole peut-être bafusée, baavion, mais na baastre mosusu bavolaka na bacorps na bango wana. Baya mpe kovisite biso ya bamartien, bato ya baVénus. Donc balingana na bango te bazwa corps lourd oyo? Non, bango baza na baentité wana, mais bayaka kosala biso visite, mais tomonaka bango te na mosuni. Fo na molimo okoka komona. Fo ozala na miso ya komona ke bamartien oyo, baextraterrestre baye. Batambolaka. Ozomona, eza lokola biso oyo bato ya terre toyoki kokenda Mars na banavette spatiale oyo bazosala baaméricain, barusse, ainsi de suite. Wana na mosuni. Or biloko mosusu esalamaka sans baengin wana. Donc eza aspect wana peut-être nakoloba. Donc 40e jour eza sur le plan universel, tout homme oyo aza na planète Terre fa subir loi wana. Bacatholique na oyo bayebaki baprincipe mpe ya bonzambe oyo bazwaki na mpa na biso na Egypte, po biso nde tolakisa bango bonzambe. Abraham akutaki kote ba Iran kuna, ayaki na Kana, akutaki Mele Kisedeki. Mele Kisedeki ngoloba mele oyo atindaka pensée na ye na Kisedeki, qui est le cœur du soleil. Na Bible balobaki aza na famille te, aza na origine te, babengaki roi de Salem, oyo tobenga Yerusalem, Jérusalem. Esika bapesa badîme. Donc Abraham ayaka kuna, balongoli nkombo na ye eutaka nango kuna, bapesa nkombo ya Abraham. So bakoma Abra, Bra, Bra, Ra, c'est le nom de Dieu. Eza wana baptême Ra, eza baappellation. Plus tard tokoki koexpliquer baappellation, bara, ba r, elingo loba nini. Mais Melkisedek eza mpe na Kikongo, Melkisedek nde. En trois mots wana eza parmi balangue parlé na biso Congo, puisque ADN ya culture ya peuple to ya histoire ya peuple eza la langue. C'est la langue eloko ekobomama kuna te, po langue ezobomba secret ndenge bana kolia, ndenge conception scientifique na bino ezalaki, eza na kati ya langue. Mathématique eza na kati ya langue. Donc langue ezali véhicule principal ya culture ya peuple. Parce na kati ya langue nde mabomba mino nyonso ezali. Malheureusement lelo Congo azobungisa âme na ye oyo ezali langue, véhicule principal ya culture na biso, bavaleur na biso. Français ezwi liboso, anglais. Mposa ya kovanda mabele na biso eza te. Bato toujours bazovola Europe, États-Unis, anglais, anglais, anglais. Baterme oyo bazokomaîtrise te. Mais biso du moins, parmi source ke touta kuna, Melekisedeki, Yerusalem oyo tolobaka Salem na bamusulman, puisque bahéritable Nzambe wana mpe elingo olobaka mpe diyelu na kikongo oyo basite Salemi, elingi oloba mpe. Je vous dis en passant, petit sœur ya grand maître, komona ezalaki ya Lezima. Lezima oyo soki olandi yango, eza na tournure ya Salemi oyo nazotoloba awa. Leki ya Nkaka. Leki ne moko. Kelima, koma ezali Kelima, Kelima Nseni. Alors Kelima, Kelima elingi oloba Elima, Kelima, Elohim, El Shaddai, Elohima, Elima, qui veut dire l'esprit. Kelima euti na kelima, ozomona. On a un peu, soit tolongoli mwa ba lettre nde na toloba, par exemple na Katanga, mpungu balongoli mpe etikali mungu. Voilà, c'est comme ça ma langue s'est déformée. Par exemple, quand on parle de Rwanda égale Luanda, puisque le R, hein, na kikongo ya kala ekomaka mpe L. Ekomaka L, ozomona, tokoloba Rwanda, Luanda. Bon, tozwi par exemple Jirangongo, Ngongo, Nirangongo, tokobenga yango Nzila Congo, la voie initiatique, la voie de l'évolution spirituelle, Congo mpona kokende vérité, la voie de l'amour. C'est l'amour, c'est le socle principal mutu fa luka mpona koévoluer spirituellement, ozomona. Donc Nirangongo, Y aza wana, Y ekoma Z, Zulu, Yulu. Par exemple Fayulu, komona ye Vazulu oyo ezalaka likolo, Yulu Philibert, tokobenge mpe Zulu Philibert, ozomona. Donc décoder bakombo na biso. Ah, donc eza kaka échanger par rapport à ça. Même na Baluba, Tshisekedi, ti ti, mais eza ekoma ka Kiseidi, ozomona, ki mbangu, chimangu, chibangu. C'est les mêmes. Chibangu na kimbangu, c'est la même chose. C'est le même, mais les Baluba, chi chi. Mais omona na Bakongo mpe na côté ya Ngoyo, Bayombe, bagarde ba chi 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 chi, bakiela kiela kie tiela kiela, engolo baparti ya nzoto neti motema, loboko, oza kiela ya mitu, tiela kiela. Donc voilà, c'est le plan mot. Eza émission oyo mpona kodévelopper bamot, mais pour dire que na mokuse, toza bato oyo Melekisedeki, grand prêtre, ye nde apesaki Abraham Kongo. Ok, mais na mesali mpasi te quand même, kaka ti 40e jour yango akundami te. Tomonaka bato mosusu azalaki akundami, après 40e jour bafete, mais mama ti sikoyo mama azali kobima te, azali kosala mouvement moko te. Na ndenge tozali mpe Bakongo, ezali mpasi. Grandeur ya Fumu Mwanda Nsemi eleki balimite, eleki bafrontière, tellement aza monene mingi. Dimension même ya liwa na ye eleki même biso baadepte na ye. Donc considération na biso eza na besoin ezala na appui par rapport ya grandeur oyo grand maître. Donc azo appartenir sur la tribu te. Donc grand maître na Mwanda Nsemi aza sur la tribu te, donc akomi universel. Pour Jésus mpe akoma universel par mécanisme nini? Par son message. Le grand maître aza moto aye kovéhicule un grand message ya ta verso oyo bapeuple congolais oyo bayambaki ye bacomprendre yango te pendant tout ce temps. Mais je crois que biso badisciple tokotalisa message wana au fil du temps. Bokobona oyaka na biso, bokodécouvrir mission ya grand maître nini asalaki. Mais en passant, Longi ya Congo prophétisé par Fumu Kimbangu, makambo nini fala asala oyo Fumu Kimbangu alingaki ekokisama na eleko oyo ya verso oyo tobengaki na timasi. Alors ye niveau na ye eleki bafrontière. Alors ndenge akufaki, tosalaki premier programme oyo ezalaki na niveau ya famille na lingomba. Mais tolobaki programme ekesubir toujours bamodification par rapport ya réalité. Tomoni mpe toza na pays Congo oyo mpe chef de l'État areconnaissaki grandeur ya grand maître, approchaki ye, ma mariage esalamaki d'abord sur le plan politique, eyebani. Et à part wana, sur le plan idéologique, depuis kala tobenganaka na Afrique centrale soit baneve, banoko. Omona banani, bamongo, batetela babenganaka banoko. Pourquoi? Tokodécoder yango. Tokomona Bakongo, Baluba babengaka banoko. Pourquoi Bakongo babengaka baza baneve? Tokoyeba kodécoder, eza par hasard te. Oyo bamosusu balingi te. Bon, eza démontrable. Balingi te, bamosusu balingi yango te. Eza démontrable scientifiquement. Par la haine, baza na haine na motema. La haine eza la place te, puisque yango nde boyi mokili. La haine yango nde boyi mokili, mpona kozanga boyebi. Balobaka non, peuple pays par manque de connaissance. Manque ya connaissance oyo RDC aza nango par l'enseignement colonial oyo Mfumu Kimbangu alingaki elongi ya Kongo amema boyebi wana mpo tobalase biloko nyonso wana. Mpo Manasema alobi fo totonga union de timati, mais abandaki d'abord koloba mariage forcé oyo mindele bayaki badétruire baroyaume, batie désordre, bapesi badéfinition, biloko mosusu ezomema biso ke ennemi. Alors ke ennemi. Nde yango nde tozo kosimbisina, donc tozo kosiamisa, donc tozo koappuyer. Koappuyer, oui. Oyo kounir biso, tozo koyanga. Mieux vaut étranger que mwana mboka. Ah, oh, biso toza bato oyo tozo conseiller bavaleur, toza besoin bavaleur wana evanda, mpo yango nde eza socle oyo esimbaki te na biso, bamémoire collective, bavaleur historique moko tozo porte, bakombo, balangue, yango eza unité na biso. Alors lokola mondele apanzaki yango, alingaki unité te, atie basection, section, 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 po apartir ya diviser bien, diviser pour bien régner. Alors azo régner na ye na badivision te, wana aza boye, owa kuna aza boye. Mais soki tolongoli baconsidération nyonso wana, toza babantu nde balobaka, mais en réalité toza babantu te, po mutu bantu yango elobaka mutu, mondele mpo aza mutu. Donc si tu comprends bien, kaka ewumeli parce que dimension ekomeli, l'État peut s'impliquer. L'État peut impliquer mpona kohonorer mémoire na ye. Bapays africain mosusu mpe bakomelaki biso, baza na besoin mpe ya kohonorer ye. Ozomona, tozo recevoir balettre, baprofesseur mosusu belge, russe, oyo bazali kosala batravaux sur ye. Sur ye. Bayaki awa, bino bacongolais boyebi te, mais nazosepela mpo ezochasse information. Félicitations mpona yango. Merci mingi. Po vraiment c'est ça, boyebi eza kobomama. Mon peuple périt par manque de connaissance. Congo ezobeba par manque de connaissance. Fumu Kimbangu aprofitise beaucoup de choses e mokitani na ye oyo efala asala mosala aye, babundisi ye, babomi baadepte na ye, bapesi biso valeur te. Temps oyo ya makambo oyo ebele, plus de 300 brochures, 2 tomes, 1000 pages ya livre sacré oyo fallait toyeba, toza nango te. Tozwi botante kozwa yango pendant bomoi na ye, mais eza yango œuvre ya ntumwa ekufaka te, mpe akufi te, akomi plus puissant. Na minute oyo énergie sikoyo, puissance emati. Akomi na niveau moko, place bafuki bango baza na mwela Congo, na monde ya bagrands ancêtres oyo bazozwa décision sur la planète Terre. Fuma na se bango rejoindre bango, so bazotala bino na se oyo bokolamelaki ye, comment les choses vont passer. Alors eloko nini elekanaki entre bino? Bosalaki mwa manifestation, mwa cérémonie? Mpona kokenda mokuse, mpona 40e jour ezalaki parmi bacondition topesaki na gouvernement congolais qu'il fallait toenterrer grand maître avant 40e jour. Par rapport ya koenterrer avant 40e jour, seule possibilité ezali totia ye na palais royal, po abongisa mpe esika moko oyo bien adapté mpona kotia ye, puisque oyo ezali ndako moko n'importe quoi te. Donc soki okoti yango, eza temple, eza na makambo ebele, esika ezali bien réservé. Baautorité ya mboka baye kotala, gouverneur de la ville, excellence Gentiny Ngobila ayaki, ngai na présentaki place po apesa biso autorisation totia mokonzi na biso place. Alantanda na volonté na ye, alobaki atunga akundama na mboka na ye kuna, mais fallait atonga yango na bacondition oyo ye alingelaki, mais esalamaki te. Ngai aloba te, nabongisi mwa bacondition moke awa, de telle façon que plus tard so bacondition ebongi, un jour so naku bolongoli nga kokenda. Yango tozalaki na logique wana, mais tomoni ke vi chef de l'État as'impliquaki, ayebisi biso ye moko as'impliqué, akobongisa banzela, bapont, et peut déjà s'impliquer wana. Toremercie chef de l'État, puisque en tout cas as'impliqué, ezo rassurer biso que oui, le chef de l'État, volonté vraiment ezali, en tout cas je peux dire à 99%, mpona mpoza 100% te, as'impliqué na yango mpona obsèque digne de son. Donc ekozala vraiment na mboka? Kokundama, parti ya nzela, c'est le chef de l'État apesaki bainstruction ya baservice na ye, ndenge auti oloba yango na Mwanda na discours na ye, apesaki baautorisation, bainstruction ya baservice babongisa rapidement. Mpe je crois tozolandela, tomoni ke volonté eza ya kobongisa. Alors je sais que d'ici là bokozwa programme, po programme moko provisoire ebimaki, totiaki le 30 novembre ti le 7 po azala enterré. Mais vu altération ya respect ya chef, ke baza ya besoin honorer comme il faut, nde tozotala baaccélération ya batravaux. Soki ozwa 2 semaines, une semaine, puisqu'il y a des ponts à jeter métalliques qui est déjà bien préparé. Yango ezo assurer biso ke oyo ekorelier po bato bakatisa facilement na Luozi po atteindre. Non, kuna bac. Bac. Luozi bac eza balinéaire ya minene oyo ekemema baengin, oyo emema mpe bamituka po okende. Ngambo kuna, voilà. Mais na po koma na mboka, bapont mibale ezali ya kobukana, moko ya 10 mètres, moko kozala 5 mètres. Mais na bapont wana basali bapont moko métallique oyo bakojete, eza déjà préparé. Wana problème eza te. Alors bakozwa baengin ya fils de route, tronçon oyo ezali un peu non praticable, bakobongisa yango mpe bakofongola banzela. Et je crois que mikolo ekoya, bokozwa programme bien élaboré mpe bien fixé mpo bato nyonso bayeba ke grand maître azokende. Mais mpo na 40e jour, le 26 awa ekokaki, cérémonie monene ezalaki awa mpona kocommémorer mémoire ya grand chef na biso, kosindika ye na esengo nyonso. Kokuna kei feti makasi, basigne spirituel emonanaki ebele, baaigle eyaki etelemi likolo et se fixé pendant un bon temps. Awa na lupango? Awa likolo awa. Bato bamonaki mpe babelaki yango na bilili. Ezalaki ke non, cérémonie ezalaki accepté, bagrands ancêtres bakoassiste biso e ezalaki esengo monene mpona bamakesi ya bundi ya Kongo ya solo oyo basindiki mokonzi na bango. Eza lokola boyambi mwana botami, boyambi ye na esengo, ndako ya kitoko, c'est comme ça. Donc 40e jour, c'est comme ça aussi. Biso awa totindiki ye na bolingo nyonso, na ndenge loi esengeli ya nature, ndenge Nzambe alingela motu fa kufa, quel que soit motu fa kufa. Alors mpona kokufa, rebobinage ya âme mpo elongo na sept corps, 40e jour wana alibéré totalement corps, soit qu'est-ce que na monde astral et puis bagrands ancêtres, mpo sikoyo acontinue kosala mosala na ye, évolution par rapport ya misala oyo Nzambe akosina mpona âme wana, mpona esprit wana. Voilà, donc là vraiment to comprendre très très bien. Bandeko ebele, bandeko se président, tomoni que président assez impliqué vraiment makambo makasi. Bato on a cru que ezalaki bapromesse kaka, mais tozotala, to comprendre que na ndenge expliqué que vraiment volonté, force nyonso etiami vraiment pour que makambo yango ekoka pena kosala kaka kunama. En tout cas, quand même na régime il est un peu considération quand même ezali, tokoloba. Considération. Oyo ande kolela tout moment. Considération ezali makasi mingi, c'est biso ozomona. Eza tribalisme te? En tout cas eza tribalisme te, po biso me balobi eza tribalisme. Biso balobaka boye: kubedi mbote mbote kaka kufutuka. So bapesi yo tonda, so nga nakabeli yo, olobani merci. So olobi te, ozala. Donc ce n'est pas question de tribalisme. Kubele mbote mbote kufutukana. So bazwi yango considération tribale wana, baza baignorant. Mais sur le plan idéologique aussi, nous sommes liés avec les Kassai. Et les Kassai aza mission monene face à la puissance, aza centre. Babelge babeki il faut capitale ezala Lodja na Kassai, centre ya Congo. Pourquoi? Po ete erelier tous les coins, mpona tozala baproblème toza nango te. Okomona bafrontière eza non, eza loin na capitale, beaucoup de problèmes. Mais babelge bayebaka yango, mais bazalaki na volonté ya kobongisa Congo te, bazalaki na volonté ya kopiller. Alors excellence président Félix Tshisekedi, avec volonté azotia mpona komeka kotombola bato oyo baza na idéologie mpe na message oyo ya solo mpo etambwisa Congo, pourquoi pas tokoremercier yango. Moni notabilité Congo nyonso, bakongo nyonso, en tout cas sans tribalisme, toza mpona chef de l'État Félix Tshisekedi po acontinue, mpo bolamu oyo azolakisa biso econtinue par rapport ya mission oyo toza besoin ya sécurité, po tomema message oyo mpona Congo mobile. Alors bacongolais oyo balingi na bango mpona baintérêt ya bapaya. Donc eza nango kaka bapoliticien bazali kokosa peuple, bandeko mosusu baza komema na basentiment. Oyo Nzambe atiaka par rapport ya mission na ye, ezali bato te moto bavotaka ye, puisque moto ya Kasavubu so akomaka président, soki tokei na vote yanga aleka te, mpo d'abord na Congo mobimba bakongo bazalaki moke e babelge baimpliquaki tous les tribus oyo ya Congo mpona kokabola, badressaki yango contre bakongo abako mpo baaffaiblir. Mais lokola mfumu Kasavubu azalaki motu oyo mfumu Mimbango azalaki fa ya mpo amatérialiser combat na ye politique mpona indépendance ya liboso, nde Kasavubu alekaki président. Par quel miracle? Puisque na vote, so olandi bien, abako akozwa majorité te na parlement. Mais sur le plan spirituel ezalaki décidé comme ça. Donc koya na bokonzi oyo baza na monde spirituel badesidaka na bato bakodeside malamu to mabe, puisque bato na mokili oyo baza na manque de connaissance, ils peuvent faire de n'importe quoi. Yango moni ntango alekaka na boso na politique, nasengaka ete dialogue esalama, vérité, réconciliation, toloba na bavérité entre batribu nyonso ya Congo mpo tosima te bomoko na biso. Okomonaki baproblème ebele kozala résolu, puisque lelo mpe makambo mosusu osibiri. Puisque mutu oyo Mfumu Kimbangu alingaki atambwisa Congo, batikalaki ye tante, batikalaki ye tante, babundisi ye. Mfumu Kasavubu babundisi ye dès le début, mais oyo azalaki na makambo oyo Mfumu Kimbangu apesaki, ta babundisi ye coup d'état na 65. Est-ce que Congo est avancé? Congo est avancé. On a le problème de l'Est. Un jour, tu vas expliquer sur le plan spirituel pourquoi le problème de l'Est. Pourquoi le problème de l'Est? Comment faut-il parler? Puisque vous volonté Nzambe. Mais du moins, grand maître, en 2011, tant que nous la chef Nani, Papa Tshisekedi, azalaki déjà affaibli la maladie, apesaka ye mbote. Biso opesaka mbote te, mais apesaki mbote. So opesi mbote, eza transmutation ya énergie ou soit diminution énergie. Obende énergie bien, otransmettre énergie. Mbote oyo kaka bato bapesanaka. Mbote kaka soki oza chaleur, ngai aza malili, eza loi physique. Donc so mai ya moto obakisi mai ya malili, akoréduire moto. So moto aza na chaleur, so apesi yo moto, ozwi chaleur wana. Soki okei na niveau ya ba ADN, na baempreinte, na bato basalaka criminologie, soki moto akoyiba, place asimbaki loboko, so balekisi bamatériel, bamonaki motu boye apozaki. Alors so nga mpe na pose, empreinte na ngai etikali mpa na yo sans le savoir. Or salité mpe ekotikala, poison mpe ekotikala. Yango biso opesaka yenga mpona koéviter makambo nyonso wana. Mais soki grand maître apesi yo mbote, seke apesi yo vitalité, apesi papa Tshisekedi vitalité makasi ke yo ozali patriarche force, mais pesanga mwana yo Félix Tshisekedi. Na 2011, Congo Dieu tona eza intitulé Ne Muanda Nsemi chez le leader Maximu, leader Maximu. Donc aconsidéré papa Tshisekedi leader Maximu. En dehors ya baleader nyonso ya Congo, papa Tshisekedi aki na top. Voilà, par rapport à mosala. Wana kaka ye moko de son vivant. Congo Dieu tona ezali. Ouais. Donc eza kutu ya discussion. Ezali esirikila. Congo Dieu so ezali, tokoluka yango, tokopesa yo. Ne Muanda Nsemi ntango na kovisite papa Tshisekedi chez le leader Maximu, ocomprendre? Alors kuna aprofitaki mpona papa Félix Tshisekedi. Donc profiter ya likambo ya président. Ya président. Ya monaki déjà na miso. Alobaki yango. Les gens font des polémiques, basala na bango, puisque eza art na bango, balielaka art na bango oyo balingi. Mais nous, nous disons la vérité oyo toza na maîtrise nango sur le plan spirituel. Quand il avait sollicité que apesa ye mwana wana, puisque il voyait quelque chose en lui, alors okoma ye na pouvoir, quel que soit na ndenge ya baélection proclamé, c'est lui. Oyo non proclamé aza wana soki na ndenge, donc c'est lui. Na temps oyo nayebi te soso comprendre na aspect wana. Donc ezalaki déjà na molimo, déjà etangamaki bongo. Monde spirituel ekataki. Ndenge nyonso kokoka kofanda. Ekataki ndenge, puisque Mfumu Kimbangu azalaki na trois boules na mission na ye. C'était bien dit. Il avait jeté moko na Babenakongo, na Bakongo, moko na Kasai et moko atikalaki nango. E bamystère eza ebele, toko korévéler bino awa te. Tokosolola yango prochainement. Na bamystère mosusu toyebisaka ke lac Mukamba. Oyo ya mystique ti lelo. Mbuji Mai, ntaba ya mai alojaka wana, eza expression symbolique ya grand esprit oyo elojaka wana. Mais tozali na se ya pont Maréchal oyo couche la grande bain universelle oyo tete na ekushaka wana. Alors eza na Bakongo. Na Matadi wana kaka, na se ya pont. Na se ya pont, le mystère eza wana, eza voie ya grand Kakongo mpona kokenda. Donc eza bamystère où je ne vais pas ainsi parler beaucoup ici. Alors quand on parle lac Mukamba, il y a des mystères là-bas, il y a des mystères na na Kakongo, place à mai. Mais mengu mengu akota wana, tokoloba nini? Bon, mbengu mbengu, c'est une expression, tokoloba yango un jour. Mais ezali vitu monene eza wana, vitu elingo ba grande porte oyo ememaka na makambo ebele na monde spirituel. Élevé. Élevé. Quand on parle de la grande mère universelle, c'est-à-dire tobengaka molimo esimbaka océan, et l'océan yango eleki monene na mokili, et c'est l'océan qui contrôle le monde. Et l'esprit ya océan ya mai wana, yango tozorégir puissance ya monde. Et elembo ya grande mère wana ezali bolingo, socle ya bonzambe. Voilà, merci beaucoup. Donc mystère wana, yango nalobi ke quand on parle de Kasai, quand on parle du Congo, kuna eza centre oyo ezali jeté vers l'océan Atlantique. Faut comprendre le mystère moko eza wana, eza hasard te. Voilà, prochainement toparle un peu deux peuples wana, basecret nini par rapport na mboka oyo. Eza ebele makasi. Mais mpona koblesser na peuple mosusu, eza eloko moko. Ouais, biso. Mais tolobi bien ke eza mission oyo mpe bapesi Fumana Semi mpona korecréer le Congo na dimension na biso ya bolingo, nde omonake. Mais bato basalaki constat que baadepte ebele ya Ne Muanda Nsemi, bango nde bato ya division. Motu ntango mission na ebandaka nano entourage na ye, ekendaka dans le vite. Jésus, ntango abandaki mission na ye, abandaki yango na Galilée, soki na Judée, et puis s'étend au fil du temps. Badisciple na liboso bazali kaka bajudéen, ozomona, bahébreu, ozomona. Mais lelo baromain, et puis lelo ekomi badétruire, bakomi, mais du moins ezalaka ndenge. Grand maître azalaki na premier degré mpona bakongo, balandaki ye liboso, mais na deuxième degré babikolo nyonso baye kointégrer beleka, puisque mission na ye ezali universelle, et puis surtout mpona Afrique oyo aza na mission ya kotambwisa bendele ya monde mobimba na ère ya version oyo. Mais mindele bayebi yango, bazobundisa biso. Biso Afrique fa mata na ère ya version oyo. États-Unis na kokisi 300 ans te ya succès, mais biso na États-Unis, il y a des royaumes, des empires ezwaka apogée mpe déclin ekweyaka. Les États-Unis, mais pas 300 ans. Le royaume du Congo, existence nango plus de 1000 ans. Ezalaki ka fort. Ezalaki fort plus de 1000 ans. Donc États-Unis akomi na niveau ya royaume du Congo. Mais komi déjà mbutu mbutu. Mais États-Unis so eza États-Unis puisque banoir oyo bautaka na royaume du Congo, bangunza wana, bavaleur oyo esalaki royaume du Congo, bango nde bazalaki déporté mingimingi, la jeunesse, bato mayele, bango bamaki na Amérique e bango batongi États-Unis. Secret, États-Unis bapesi bango bomoto, bapesi bango démocratie, bavaleur ya kovivre. Lelo États-Unis boye eza bavaleur na biso. Voilà, la relève eza epai ya nani to mpe kosalema ndenge nini? Qui va succéder na Nkaka? Succession ya Ne Muanda Nsemi, tolobi boye: Ne Muanda Nsemi d'abord azalaki prophétisé mpa Mfumu Kimbangu. Bato nyonso bayebi ke longi ya koya, mais est ce que ntango longi abandaki misala, bato bandimaki ke longi yango ye wana? Mais na misala na ye oyo asali na bitumba bundi, nde bato ye mwa ye wana longi azalaki prophétisé ya Mfumu Kimbangu, mais na likolo azalaki sacré. Ocomprendre, biso oza baadepte na ye, mais ye alobaki après ye Fwatulendo koya. Fwatulendo, c'est l'esprit puissant qui viendra s'incarner, et cet esprit là bokodécouvrir yango, puisque bato bakobosana yango te. Lokola bato bakobosana yango te, bamosusu mpe bakobundisa, puisque mokili eza ndenge wana. Ntango bakobundisa, bakoyeba nde aza nani. Mais wana je me réserve mpona koloba ke ezanga, mais ezanga te, po toza kati ya structure attaque adepte oyo alandi mateya na ye, atiki organisation oyo eza ya mibeko oyo congrès akataki. Congrès Dikayala. Dikayala oyo omona ezali format ya liboso oyo bavideo ezali, oyo topesaki baannotation. Mokanda oyo pour le moment ezanga mpa na nga. Mabaku ayebisaki na émission bolekaki ke non, il y a tout là-bas na baquestion tu ekopose. Donc même là, comment on va faire ce? Tout eza awa. Tout ezali awa en rouge. Oyo omona eza banotation ya grand maître en rouge. Donc acorrige yango na yo, aza komarquer. Acorrigeaki yango na directeur ya cabinet oyo aza Mabaku oyo yambaki. Voilà, ok. C'est lui le témoin. Azalaki franc. Ndenge alekaki, oui, il a tout mis là-bas. Na plateau. Il a akufi, qu'est-ce qu'on va faire? Alobaki soki akufi, un assemblée extraordinaire, donc un Dikayala extraordinaire, il faut organiser pour élire son successeur. Ok, mais spiritualité? Endombrement spirituel, c'est autre chose. Na biso tolobaka boye: kimfumu maki atumbwa, bafwa ya bamoyo batumbama. Bokonzi eza sacré. Soki bato ya likolo bandimi yo te, bato ya sepe bakondimaka te. Mais na mosala nde bato bakodécouvrir soki oza sacré ou pas. Soki oza sacré te, okokwea mbala moko, puisque ntango yo ozwi pouvoir ya kotambwisa bato, ozotambwisa na bandoki, na bato ya mitema mabe, na bato ya ndenge na ndenge. Donc oza soumis na toute pression de tout bord. Alors soki oza sacré te, okende mbala moko. Alors sur ce point là, bango bayebi. Oyo bango bakokitisa nguya mpona kokamba d'abord lingomba na ye, oyo ya kokamba suite ya makambo ekoya nsima. Mais en passant, il a tout réglementé na mokanda ya likaya. Mais du moins ngai lokola azalaki élu, choisi mpa na ye moko mpona tambwisa likayala, ye azali ntumwa, aponi ngai natwandisa likayala e natambwisi assemblée wana oyo baloi elobaki ke 3 ans après, assemblée mosusu esala ou peut-être ngai mandat nake kosila, bamosusu bazwi relève na point ya président comité de suivi. Puisque elingi nini, comité de suivi ezali ke ntango osali assemblée, il faut mécanisme ya barésolution ezala na bureau moko boye oyo ekotia makambo nyonso esika moko po ete barésolution wana ezwa valeur. Nde yango Kabuta Lolandu, comité de suivi, asalaki mosala wana e bapesaki ye pouvoir ya kolandela tous les branches politiques, spirituelles ya Bundu ya Congo mpona kotia ordre. E ngai nde baponaki mpona azala président comité de suivi wana. Donc na yango wana, je suis le premier répondant que c'est politique mpe côté ya bonzambe. Maintenant, mandat eza ya 3 ans, c'est ça? Mpona congrès oyo ekoya na 2026. Donc pour le moment bokosala congrès te ti 2026? Ti 2026, mais au cas ya disparition ya chef, ndenge auto kobunga alobi bien, un congrès extraordinaire. Maintenant là, tokoapprécier par rapport ya situation toza nango, est ce que tokende vite na makambo yango ou bien tozela nanu? Ou bien tobanda nano kotonga bolingo entre biso, puisque il est à côté oyo mwa ba incompréhension, mwa ba ezalaka toujours ndenge wana na chaque ndako. Baproblème ezangaka te. Ndako yo ovandaka, moyeba ndenge etangaka eza te. Motu moko te oyebisa yoke na organisation nyonso problème ezangi te. Problème ezali, mais ye apesa biso mécanisme de résolution de nos problèmes po akoma balivre vérité, réconciliation. Soki ozwi problème, bovandi, bosali vérité, réconciliation. Donc toza na mécanisme nyonso mpo tozongisa bondeko. Tokoluka mopaya te ya kozongisa biso bondeko, mais bapaya nde bazolinga badivise biso. Enfin bapaya, c'est-à-dire baoyo baza na mouvement te, bango nde bazolinga batire mpo tokabola. Mais je sais qu'avec nguya ye moko motu atiki lingomba, Mfumu na Nsemi, lingomba na ye okabana te. Po eza lingomba moko prophétique oyo eza makambo ebele ya kosala na Congo mpe na Afrique. Voilà, surtout soki eza uni, ekozala malamu. Alors likambo ya Eza uni, eza uni, puisque voix yango oyo loi tozosangisaka. Motu aza en dehors ya loi aza hors la loi. Voilà. Tu comprends que pour le moment, na temps ya transition, ozali kokumba un peu elongo na bandeko mosusu, bozali un peu kokumbela makambo yango. Alors côté ya candidature na ye, parce que candidature ezali selon bainvestigation, qui va représenter Nkaka Ne Muanda Nsemi? Na tokomi na stade wana te. Ya élection non, bokomi wana te? Na tokomi na stade wana te. Mais candidature eza toujours ou bien bodécline nango? Mutu moko te azopense kutu neti ngai boye, nazopense kutu na eloko wana te. Candidature, nazopense na yango te. Ozopense nango? Puisque faut to rendre gloire ne ya suka ti kotia ye place, faut apemela, po pour le moment aza na mort. Zongo yango moni, chaque fois toza tosali 45 jours mpona korespecte principe universel mpe principe ya mateya ya teye biso. 45 jours obligatoirement tosala, po 45 jours meme moto akufi na mai, na avion, nzoto emonani te, mais processus wana esalamaka kaka. Ozomona, osalaki yango, mais nzoto oyo eza symbole oyo bali korepresente awa eza nano na mort, na totia yango esika esengeli te. Donc tokokende na makambo mosusu te. Priorité na biso ezali d'abord ye, priorité na biso eza ye, makambo nyonso ye. Totala to résoudre problème na ye, tozobongisa sikoyo mausolée, place oyo ndenge volonté na ye elingaki mpe ndenge volonté chef de l'État alingi tohonore ye. Bamoyen ezali déjà en place. Je crois que toza ya kobongama déjà. Mikolo koya, okomona déjà ke équipe déjà, mausolée ezotelema, mpo bamoyen déjà ezali. Alors pour le moment, tokokende na badistraction te oyo etali ke candidature oyo ya kosuccéder. Non. Élection na ye sikoyo na côté ya députation. Alors côté ya députation, représentation na bino côté politique, candidature nazozoba na sens ya députation to mpe campagne oyo ezali kosalema, comment est ce que bosa suppléant moto akoreprésente ou bien bosala ndenge nini? Je crois wana eza réglé na baloi CENI. Vide kozala yango te, puisque monde mpe lingaka vide te. Et sur les lois ya CENI, na boyokani na niveau ya biso ya parti, makambo nyonso wana ezala yango réglé. Eza problème moko te, puisque toza en coalition na. Na chef de l'État, donc wana eza problème te. Aza na soutien ya babena Kongo nyonso, ya bakongo nyonso, ezala ya Bundu ya Mayala, ezala ya ba tout côté, tout bord. Bundu ya Kongo oyo ezali mama ya Bundu ya Mayala, puisque Bundu ya Mayala n'existerait pas sans Bundu ya Kongo. Bundu ya Kongo eza mouvement politico religieux, donc Bundu ya Mayala ezali kaka lokola loboko moko, une partie, mais mobimba c'est Bundu ya Kongo. Donc Bundu ya Kongo, ntango atelemi, aza représenté partout, eza monene. Bundu ya Mayala ezali wana avec baproblème okozala mike mike qui seront arrangés, mais ekosala te ke chef d'État azala na perte mpona likambo wana. Soutien na eloko eza total mpona peuple Congo wana, eza yango problème sécurité te. Mpo nazolancer mpe na babena Congo nyonso, bakongo nyonso, bacongolais nyonso bazala nsima chef de l'État, po ete je crois ke bolamu na nzela na ye econtinuer komonana. Bamakambo mosusu oyo bapaya bakotisaki ekolongwa nango, eza mwa basaleté saleté, ekolongwa nango avec le temps. Merci, merci, merci. Boyoki makambo nyonso tozalaki nango na posa, parce que lelo tosilisi te. Makambo oloba ezali ebele, mais tellement que toza d'abord na matanga, esengeli d'abord tokunda pour que tokoka kobimisa susu bamakambo mosusu toza nango. Boyoki ndenge nini chef ya comité ya basage et puis ya suivi, ndenge nini ameki mpe korépondre na baquestion na biso, que likambo d'abord ya kokabwana bandungu-ndungu nyonso eza d'abord de côté. Oyo pour le moment ezali important ezali d'abord que Longi ya Kongo akoka kozwa bahommage na ye, bahonneur na ye, lokola libota na ye ya makila, libota na ye ya molimo politiko, bango nyonso bazali ini. D'abord bakoka mpe kosisa likambo eza na bango. Merci na yo, na chef, mpona disponibilité boyambi biso na Palais Royal na bamakesa nyonso. Bota mobimba tozali kobanza ke toza wana mpe toza toujours kolandelaki ndenge nini matanga ekolekana, po ete mokili mobimba kozala informé. Alors, message soki mpe mosusu ya moke ezali communiqué na bandeko mpe nyonso bazali kolanda mokili, parce que likambo mo ndenge na semi tobengamaka de partout, de partout, c'est à dire qu'impact na ye mpe nkombo na ye etikali à jamais parmi biso. Mwa message moke kozala, tokokabwana mpona mokolo ya lelo. Je crois que so omoni nasali sortie médiatique, c'est plus que 40e jour elekaki, yango omoni nabimi na média. Mais normalement, soki esalamaki te, nanga nabima te. Ouais, tosolango kuti l'autre fois ozalaki catégorique. C'est ça. Alors omoni sikoyo lokola eleki, yango omoni tosali émission po déjà gloire ya grand maître comme na dimension mosusu plus élevée, plus fort encore, po nzoto moto ekufaka, molimo ekufaka te. Donc plus fort encore, oyo tous les Africains vont l'adorer, bakobelela nkombo na ye. Donc c'est ça. Donc eloko na koloba kaka du côté ya mouvement na biso, tozosenga ngwizani, ngwizani de tout bord. Ngwizani yango moto ememaka bato liboso, boyokani yango ememaka bato liboso, boyokani yango epesaka makasi mpona lingomba na biso, mpona Bakongo et puis mpona Congo mobimba. Tozala uni, tozala baconcept te oyo ekoséparer biso. Les élections en soi eza te mpo emema bonheur. Les élections en soi eza mécanisme moko oyo eza ke soki peuple aza mature te, akovote bakonzi mabe. Soki peuple mpe aza intoxiqué, akovote bakonzi mabe, eye moko peuple wana mpa kosubir. Mais botala bavolonté oyo basage, baporteur ya bamessage, baleader d'opinion oyo ya solo, parce lelo baleader d'opinion mosusu bazali ya bamœurs ya mabe. Biso toza baleader d'opinion sur le plan idéologique, sur le plan scientifique mpe vérifiable, oyo soki nalobi ke likambo fo etambola bopo sur le plan spirituel ezalaki boye, eza sans polémique. Mais bato babima polémique, biso bato ya mosuni balingi polémique. Donc pour dire que volonté oyo ezosalama lelo to oyo esalamaki mpona chef de l'État azala wana mpe aye kosalasana na Mfumu na Nsemi, mpe Mfumu na Nsemi afongoli ye motema, biso mpe baadepte motema na biso ya kofongwama, ya kocontinuer koaccompagner ye na bata ya pasi mpe na bata ya esengo. E tozosenga mpona bakongolais nyonso unité. Élection ekabola biso te mpona ntindusulu ntindusulu, c'est-à-dire ba influence bapaya, hein? Puisque bapaya mpona baintérêt na bango, il va influencer au désordre kota. En tout cas wana, c'est le monde spirituel, bakotikela yango nzela te, puisque oyo esengeli esalama par rapport ya oyo batiaki mpo ya mokonzi ya mboka, il faut ekokisama. E biso mpe toyebi na ndenge makambo ezali, ete makambo ebele oyo lingomba oyo Mfumu Kimbangu na nzela Mfumu na Nsemi atikaki, fo ekokisa bilaka makambo ebele mpona changement Congo. Mpona unité ya Congo. D'ailleurs, nzembo magique oyo Mfumba na Sema atikelaki biso, Afrique ya sika, oyo moni bamakesa bayembaka, soki opermettre yango, tokoclôturer na nzembo wana. Voilà, tokoclôturer. Afrika ya dampa oyo ekotongama, oyo esengi bolingo. Kongo ya sika, bolingo, mariage forcé te, mais mariage ya bolingo. Bolingo ekotongama kaka na bavaleur culturelle na biso, bamémoire historique na idéologie oyo ya bokoko na biso. Au peuple sans de valeur culturelle et morale, un peuple sans culture est voué à disparaître. Il est comparable à un arbre déraciné où tout vent ekomema ye lokola makasi ekauka. Donc pour dire que fondement na biso, makasi na biso ezali na kati ya bonzambe na biso, d'abord culture na biso, mpo yango eza véritable bonzambe. Toperdre bavaleur oyo esalaki biso toza makasi. Yango lelo tozokoka même pas kose faire face na baenvahisseur. Mais na temps oyo Nzambe akodoter biso na bakonzi oyo bakozonga na biso, oyo tozali badétenteur ya unité mpe makasi ya mabele oyo bapesa biso, oyo eza Afrique. Et je crois que amikengi bakoclôturer na nzembo wana Afrika Dampa pour quelques minutes, mpo balancer yango mpe mpo bapeuple ya Congo bayeba ke mission nini Mfuma na Nsemi atikili biso, bafaciliter biso, baaider biso mpona unité ya Congo, ya Afrique, mpo baCheikh Anta Diop basengaka yango ataki bapanafricaniste. Biso na Nsemi azalaki un panafricaniste teinté de la spiritualité, donc au-delà ya baCheikh Anta Diop. Donc aza na rang moko plus ya bagrand philosophe lokola baSocrate, baHegel, baMachiavel, oyo bazalaki mingi mosuni. Bien sûr, bazalaki na baloge maçonnique oyo ezalaki barejeton ya Égypte, mais fondement Égypte eza nde biso toza na niveau ya centre oyo. Mais oyo bato mosusu, mwa barumeur, pour finir un peu na likambo olobi moke, mwa barumeur mo esekelaka ke baécrit mosusu ya kaka ezalaka balivre ya franc-maçonnerie, pardon, ya barosicrucien na ndenge ya Kikongo, basalango na ndenge ya Kikongo. Ya spiritualité, bamakambo mosusu retrouve ezalaka biloko ya Rose Croix, balivre mosusu ya Rose Croix neti na Kikongo. Bamisusu basala barecherche, balobaka bongo. Dieu aza universel, Nzambe aza universel. Universalité na ye, akabola bapeuple, apesango bandinga na baculture, mais na kati ya bapeuple na mpe atia bapeuple cerveau moteur mpo bazala bavéhicule ya culture ya bonzambe wana. Parmi bapeuple nyonso oyo, babena Congo. En Égypte, on appelle les Bena Congo. Bango wana nde bakitaka mpona ya koconstruire centre awa. Babena Congo yango lobaki babena Congo spirituel et physique, vous comprenez? Alors kaka en tant que un grand pharaon en Égypte, puisque bagrec, tous ces Européens là, bamaçon, c'est la construction. Jusqu'aujourd'hui kotonga pyramide, c'est ka pyramide ya lelo bayebi non, bakenda kolupa ya recherche. Donc la franc-maçon, c'est une partie de connaissance minime de la grande connaissance de Bukongo oyo Manasema ye nango, de la mystique de Mfumu Kimbangu oyo alingaki bacongolais bazwa. Mais biso tozolanda mwa biloko ya pambapamba oyo bamindele bayibaki mpa na biso, bablanchisse yango. Même la Bible, Bible oyo kaka oyo batanga bachrétien, ezali israélite, ezali ya bacananéen, bakani, balukani. Biso baoyo tokoma yango. Et le principe eza kuna, bacibao eza na kati. Mais le mindele, est-ce barespectaka cibao? C'est la homosexualité. Mais cibao eza na kati ya Bible. Il y a des principes eza na kati, soki obali, il faut boye boye, eza na kati, eza rien à voir na baoccidentaux. Voilà, merci. Donc pour dire que biso nde toza badétenteur ya toute spiritualité oyo bato bazwi ndambu ndambu ndambu, mpo Abraham aya kozwa ndambu. Abraham, baislam ebotami, judéo chrétien, États-Unis, les Occidentaux, Rome ebotami. Mais l'empire grec, basocrate, bapythagore, bapasa. Bapasa na Égypte mpa na biso. Donc eza biso. Donc oyo wana Fuma na Semi, ye aye en tant que grand professeur, grand initié, instructeur des prêtres et des politiciens, titre na ye spirituel Ne Makandal. Lui, il reçoit du monde spirituel et atangaki mpe na mosuni, vous comprenez? Donc comme professeur. Atangaki na mosuni, mais badonte ye mpe bavaleur spirituelle, teinté de spiritualité. Donc aza moto ordinaire te. Yango nauti oloba kutu aza likolo ya basocrate, ya bamachiavel, baza na baphilosophie oyo ezotambwisa bapolitique mpe bareligion occidentale. Merci, merci. Alors tokosisa na loyembo, ambiance après 40e jour, mpona kocomprendre ndenge nini mwa nzembo moke, message bayeba koyoka. Langile ekozala bien, bakoka comprendre message oyo opesama. Alors tokosisa na nzembo pour que tohonore na mémoire ya Nkaka. Mpo ya la disposition ya bacongolais nyonso, bayeba nzembo, batuna signification yango elingi oloba nini, batuna makesa bundi ya Congo elingi oloba nini, parce que grand maître, à chaque fois na mikolo nyonso toleka, yango nde ali koyembisa avant kufa. E biso tozokontinue koyembisa yango, mpo mikengi oyo baza ya mfumu na nsei, moto ya Mputu azali élève, azali adepte, disciple oyo azalaki vraiment kos'impliquer, hein, même à 80% de excellence. Donc yango omoni mpe soki oza excellent, okomérite mpe bagrade mosusu, parce biso bakisali basali nanga kamoloko. Donc on bénit que les travailleurs, parce que Dieu atinda moto ya kosala na mokili oyo. Donc c'est ça, nous sommes en train de continuer mpo topénériser œuvre ya grand maître ndenge alingelaki yango na boyokani na bakonzi ya mboka, bacomprendre message. Et je crois, ensemble, so tokumbi yango, Congo ekende liboso, Afrique ekende liboso. Voilà, prochainement tokosola mpe basecret mosusu kaka limoko un certain 2 ans boye, toyebaka place azalaka te. Yo oyeba bozalaka na ye to te, ou bien azalaki na bato ne ya sika, comment bato soit disant bamisusu, bato ya baancien baza koconsidéré comme bato ya kala. Oyebaka ozalaka na ye to te? Juste pour finir, période moko alimwaka. Tournant nyonso ya grand maître, ntango abungaka, ememaka événement moko oyo bato bayebaka kodéceler malamu te. Grand maître abungaki 2 ans. Mahomet asalaka fuite na Médine, akenda kosala nini? Ntango azongaki, nini esalamaki? Jésus Christ bakitisaki na kuluzu, abungi na tombeau, baloba akufa. Non, akendaka wapi? Ozomona, donc vous dire qu'il y a beaucoup de secrets. Toyebi clandestinité ya grand maître, mais tokolobela yango en long et en large, puis eza chapitre molai. Merci. Mais il n'y a pas des anciens ou des nouveaux ndenge ozoloba wana, mais etilike na kati lingomba nyonso qui se fait respectable, il y a l'ordre oyo eza ke ozalaki na école primaire comme na deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième. Il y a des vieux oyo bazalaki na premier temps, babandi na grand maître na 69, bazobema babrique mpona kotonga eloko oyo. Parce que yo oyo koloba ndenge aza dissident, oza ndoki te. Ilele bato oyo bazalaki na grand maître mpona kotombola œuvre oyo. Alors lobilobi mpona moyini moko ayaki atie désordre, mpe moyini wana azoba te ye boye boye, pakole kule, yo kolobaka aza dissident. Non, bato bazala sérieux. Donc badissident baza te. Baoyo bazali lelo ezali bavéritable disciple idéologique ya les grands maîtres sur tous les plans, dans tous les plans. Merci. Et les autres, bakita, bayekola, bayekola nde bakozwa lokumu. Po soki olingi bakamba yo te, yo mpo okamba te. Merci beaucoup. Soki olingi orespecte baancien te, tu ne seras pas aussi respecté. Eza loi. Biso torespecte baancêtre na biso, tozorendre bango gloire. Bango mpe baza korendre en retour. En retour. Toyoka nzembo, loyembo. Voilà, afelikadamba mukemba mfuma na nsemi mukikesa kamama mukioziko mukikesa. Oluzolo makanda mabamuswa mabutuka yotama bazokwelina minga masila matukulu Kongo ya bakongo ya butuka Kongo defi ya paya petinwa na Bukongo kikwanza kya Kongo ekibuka kya kimachi defi ya paya vita petinwa na Bukongo Kongo ya bakongo ya butuka Kongo. Elikada. Afrika, Afrika jamalina. Afrika jamali fina melefika. Afrika ya Afrika, Afrika jamalina. Afrika jamali fina melefika. Zakuza kuna tatu zazo zinakatulwa muluzolola batata bakumbutulelo chikumi nazoleza kwanza zinatungwa ebukaka mukivuka cha kimati zakuza kuna tatu zazo zinakatulwa muluzolola batata. Mpungu Chikumi tasoleza kwanza zinatunga Ebuka tamu kivuka chatimati Afrika ya Afrika Afrika chapalina tunga Afrika Japali tina mbele tunga Afrika ya Afrika Afrika Japalina tunga Afrika Japali tina mbele tunga Chikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kungu kibanga mumbele ya kuvanguzavi Oya wakajanga kifuku balichwapa Nasa yetu kimvuka kya kimachi Chikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kungu kibanga mumbele ya kuvanguzavi Oya wakajanga kifuku balichwapa Kasaimu kimvuka kya kimachi Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Afrika ya Palestina Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Afrika ya Palestina Go. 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 Voilà, matondo mingi na ba makesa nyonso, matondo mingi na fumu wa yambi biso bandeko nyonso libota mobimba. Vraiment merci matondo tozali na Palais Royal. Toyoki wana nzembo ya suka kaka azalaki kolinga koyoka kosenga ke bayembela ye mingi. C'est-à-dire toyebi te soki déjà azalaki kolaka to pe message toyoki couple moko disposition mpona Congolais, Afrique et ainsi de suite. Couple moko nayoki batangi ba province nyonso elobi nini couple wana na lingala facile que bato ba comprendre. Couple wana eza mateya mobimba ndenge tolobaki. Quand on parle, on a divisé la tribu, tout ça, non. Nous avons nos termes. Il faut expliquer clairement, il y a Boyo, Kaniwana, il y a groupe 12. Quand on parle 12, on va dire que tout le monde est partout. Kulunzala Mpando, Mutabana, Kumnazori. Et ça significatif, c'est pour ça que les sommes. Mais 12, pour tout ça, 12. Alors, je vois tout ça, 12. Tout ça, quand on a pour le biso, faut que tu aies ndako wana malamu. Ndako na biso libote na biso wana ezala makasi. So tozali na fête, hein, toza même yo balela kuna okoya na ndako te oyo obotama. Donc pour dire que Afrique na biso, même si toko développer na forme moko autonome ou bien fédérale, mais toza eloko moko. Même si toza mentalité oyo ezosalisa biso, ezo différencier biso, mais ntango obotama na libota moko, bana nyonso bazalaka mentalité moko te, ndenge moko te, esprit moko te, mayele moko te. Il y a toujours la différence, même na kati ya libota ya premier ndako, bongo pays, bongo Afrique, bongo monde. Mais malgré ça, il faut tovanda na bomoko. Et Afrique ya sika wana eketongama selon ba racine, puisque chaque peuple aza na racine na ye. Et nzembo ezo expliquer ba racine oyo etongaki Afrique. Soki toyeba Afrique eza mpa, puisque tobungisaki. Ozomona lokola tobungisaki mpona ba occidentaux, babungisaki biso nzela, tobunga nzela, tobunga repère, tobunga na balangue. Yango tozolinga tozonga, mais bana baoyela biso ba connaisseurs, ba visionnaires, pe ba grand esprit lokola Mfumu Muanda Nsemi. Gloire à lui, gloire, gloire, Nkembo, Nkembo Mfumu Muanda Nsemi, saloki yako na tata mana, na teku ndungunu, ye ndungunu ye timonika. Matondo, matondo mingi bandeko nyonso balandi biso ba makisi ya mokili mobimba. Matondo na bino, ba matondo na ba kimbangiste, ba ngunza, bandeko, ba kongomani, ba musulman, ba chrétien, ba panafricaniste nyonso balandi biso na mokili mobimba. Bosepelaka vraiment, bosepeli mpona élément oyo na message oyo, ba enseignement pe batami na nsima nango. Grand merci na bandeko balandaki biso na Angola, grand merci na bandeko balandaki biso depuis les États-Unis, ba maman na biso tolingaka mingi, maman Bibi Chewuno, banzunga kala esalaka toujours ba sauce ya bien. Merci na MC Ntsongo, capitaine ya basi nyonso ya bana bakoko depuis azolanda biso quelque part. Merci na maman Bibiane, maman na Nosoki bambote na bino, maman Brigitte, ba maman Limbaya balandaka biso, ba maman ebele depuis Londres, ba maman Hélène Pende topesi bambote ebele, ba maman na Afrique du Sud, awa na Kinshasa, na Lubumbashi, na Mbujimayi, na Kikwiti, bandeko bazomi na Congo central, bozomi mokili mobimba, tosepelaka na bino mingi, kokoriko topesi bambote ebele. Alors Paradis ezalaki na nsima ya caméra mpona lelo, tosilani, tokutani au prochain numéro. Tocontinue toujours tokotalisa bino ndenge nini matanga ekoleka. Tokutani na mikolo oyo ezali koya. Bye. Daimana, Shindo Twendele.